Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Bandeko kati na kolo, mbote na bino. Bino bat bozona na biso en direct na télévision et internet. Tozwami na église La Merge. La Merge est la kisi mission évangélique les rassurés de Jésus-Christ. Et quand même na mosen ensemble évangéliste John Mopondi, Mopona Minakolo. Pe église La Merge, Jésus na veni Lokola Malimo A30, quartier Matonge. Commune Yakalam. Ezangande kona bino Blaise Koko, moko na ba serviteur, kat na église La Merge. Bande ko tozola kisabino élément ya délivrance oyo nzambe mopondi a kangoli mama na biso. Mama na biso e barate, papa na ye esi a sacrifier bango avant que ya kufwa. A sacrifier bango, aloba ke mama wana a kotambola te soki akokisi 43 ans. To découvrir d'abord image ya délivrance et bon na simato kota na détail. Merci. Comment on a dit? Comment on a dit? Arsène. Arsène. Kire be kire. Kire. Occupe tous ça. Là ma casse. Osana n'est pas maman Arsène Kire. Papa na ye. O aboti. O bana fana na avenue nini? Rivière. Rivière numéro combien? 64. Numéro 64. Vous avez qui nous doit magicien? Ma personne protection. Loba. Protection. Vous avez qui nous doit magicien? Protection. Vous avez qui protection? Pour ça non. Pour Nambongo. Pour Nambongo. Vous savez pas nangoni. Kanga bozuna bango. Vous kanga bozuna bango. Ukanga una mboka nini? Na mushi. Na mushi. Nde place yo kende ko bebisa bango. Nde place o teka bango. Ozo déranger nga, ozo déranger nga. Na o déranger o sana ngai. Déranger. Ay loba noki. Ukano teka bango na mushi. E pa ya nani? Kama kuna tika ki bango nga moko bana nga moko. Meta basabana me o teka bango pona nini? Pona mbongo. Pona mbongo. Siko mbongo ngo somba nini? Mbongo ngo zo somba nini? Ambiance. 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 Hein? Ambiance. Somba lupango. Osoma lupango. Osoma lupango wapi? Na rivière. Na rivière. Moso osomba wapi? Kana na rivière. Est-ce que tanga komba banu bebisa? Sylvie. Sylvie? Sylvie comment mboka na? Kiere. Mambo. Mosusu nani? Gile. Kiere. Mosusu nani? Obebisa musunani. Nani muso obebisa ono chifi. Tanga kumola bango. Tanga kumba bano obebisa. Bana ngai nyonso na bebisa. Kumola bango pesa kumola bango ono chifi. Iget nani? Kiere. Mususu nani? Blaise. Nani? Blaise azan kumba mususu. Kiere kaka. Obebisa mususu nani? Mususu balia. Ha? Mususu balia. Balia? Balia ndenge nini? Wakufa. Nani alia bango? Sacrifice. Nani mtu asala sacrifice? Bozo déranger. Sacrifice nani a sacrifier bango? Donc ngana zo tunisa yo. Sylvie Zanani. C'est ma femme. Sylvie moi sinayo. Okomisi mo sinayo butu. Bobota bana bon. Hein? Abota raté. Siko ba ne baza. Ba ne otia bango wapi? Baza wapi? Okanga bango baza wapi? Okanga bango baza wapi? Hein? Na zamba ya mboka ni? Na mushi. Okanga ba ne na zamba. Siko a part Sylvie muso bebisa via na. Yo le bebisa ka via ba na so. Sylvie le ka iteti. Abano sani. Étoile les amakasi. Ndo bebisa ki ye. Bongo ba mariner to bebisa bango te. Hein? Muso bebisa na. Bebisa ka Sylvie na Gile. Ndo bebisa vina bango. Ke bazwa te. Pesa nga bana ya Sylvie. Pesa no ki sabana Sylvie. Pesa kende na mushi. Bazana kata moi be na zamba. Na zamba. Na mushi. Ali kota na zamba. Pesa biso bana ngo. Muso zwani na vina ye. Ese ngolbala. Usane na libana ye.
obebisa nini na nzoto na ye tika lopaka te obebisa nini bomelaki mibali abomelaki mibali mibali bakufaka oso boma boni toke mibali tanga kuma mibali boma fontaine Fontaine yo moto boma ye oboma na nzela nini Marie de nuit Marie de nuit na ibo mundo sai ko boma mbale ne wana Fontaine o musa mbale nani Mbuya kaka yo moto zo boma bango oboma bango na nzela nini na nzela libala soki babali ye yo siko bandi ko travail mbala na bakufi oboma mibale Fontaine na Mbuya siko olingaka bala te bongo yo okufa okotaka na nzela ne epa na ye obalaka ye obalaki ye epa nani yo moko papa na ye obalaki ye siko obalaka ye epa na nani nabalaki ye alingaki ta bala nabalaki ye obalaki opesa mbongo epa nani na libala nde nasepelaki te elibala no osepelaki te ntango baye kobala ye osepelaki te oliaka mbongo yango oliaka yango te siko opesaka nani nakabelaki kaka bato yo osepelaka na libala yango te sikoyo ndenge obomaka mibali wana obomaka bango ndeni mpo yo okufa deja otungisanga okati zotungisanga nazotungisa ye naotya moto sikoyo obomaka bango ndeni mibali yango wana okotaka na nzela nini nabima te naza mobali na ye nabima te ozaka na nzoto na ye naza na nzoto nde nabima te mibali oyaka te nakimakisaka bango sikoyo ofandaka place nini yo ofandaka na nzoto place nini elongi elongi na ye na elongi na ye mosusu wapi na sexe na ye na sexe na ye osala nini na sexe na ye basanga na mobali akufi soki asangaka mobali akufi nde place ofanda na sexe yango oza nyoka mpe oza nini eloko notia na kati ya sexe nini mino ya ngando na sexe na ye soki abimika mobali osoi mobali ya mobali akufi yo moko olongwano mino ya ngando otia na sexe na ye longwanoki nazopesa ordre ale moponami moponde ezopesa ordre longola mino ya ngando otia na sexe na ye nazolibere puiske ngai naza na nzambe naleki yo te mpo ngai nayi kolibere bato na mokilo simba sexe noki longola mino ya ngando otia na kati ya sexe na ye longola mino ya ngando otia na kati ya sexe obomi mibale longanoki simba sexe na ye longola mino ya ngando toki ale pesa yango longola mino ya ngando pesa wa longola mino ya ngando otia na sexe na ye nabi longola yango be kosala nanga te longola be na kobeto moto longola yango bien ya bapati te longola au nom de Jésus Christ longola mino ya ngando otia na sexe pese pa mokonzi au nom de Jésus Christ yaka mama oyo aza ya na yo yo tosamelaka awa ayaki ya puiske aza na poe moko mbaso na likolo awa babwakile soki mbaso aye ondenge mbaso ntango aye awa biso toza na retraite natie bongo kaka na kiti wana makambo ekomi kobima tadike papa na bino azalaki ndoki azwaka kisi na mboka na bino na mushi asakrifia ye azalaki na mwasi na ye nani ya na bino moko mbala ye surtout azalaki na teti maka ndenge nde azoloba nde alingaki ye mingi eloko nde asali abomi mibali ne mibale po bazovivre na ye babalaka ye bakufa mibale eza ya solo atia mino ya ngando na kati ya sexe na ye soki ka mobali alingi ye ou asui mobali wana mobali akufi epa abebisa elongi na ye bino bato ye asambeleke mpa paster ngala se ntango bino boyaka ntango mosusu basekaka bino balingaka koya te je crois que nzambe ya mopondi lelo ajustifie bato bandimelaka bino te bakondi nana koyi kondima makambo ya bonani mwana eza mwana bumbu te mwana ya kasabu te mwana ya kandakanda aveli kandakanda numéro combien kandakanda A34 bino bato bokolanda eloko toza na retraite na biso mais
ndima te nde nakoki kondima bavante mwana ya bato papa ne kaka na A34 na kandakanda atia ye mino ya ngando na sexe mobali to akolinga ifa kufa esprit vraiment ya mari de nous afanda kati na ye abebisa elongi na ye mais lelo oyo toyi tolongola mino ya ngando na sexe na ye epuis tozobongisa mpe elongi na ye tokenoki banda kolongola sikoyo banda kosuka elongi na ye kere suka elongi na ye suka nyonso tu simba maboko mibale longola bamaske nyonso tu ok au nom de Jésus-Christ alipesa maske na nyonso to au nom de Jésus-Christ mosusu osala nini bozwi na ye otia yango wapi oteka yango wapi akosepela te nateka nkabo oteka yango epa nani epa na nani oteka yango epa nani alipesanga bozwi noki kende orekipere yango kototekaka yango apesa yo mitindo kende noki kende orekipere bozwi na ye kototekaka récupérer un peu pesa bozwi na ye pesa noki pesa maboko mibale au nom de Jésus-Christ bozwi na ye allez mosusu osala nini libéré otia vie ya bana no wapi otia moto zozwa moto zotumba yo moto zozikisa yo otia vie ya bana no wapi siko mbaso wana zwi na likolo euti wapi bo mbaso eza lwa ifalaka fana na se lwa yango bosinga ndeni po ngonge ekoki ngomba na ye ekoki fala fanda na se epa na bino bato nyonso to bafandaka na se ye nde fala fanda ata mbaso te aparti ya mbaso sikoyo nde nabwaki yango nani nde napesaki yango nani eza lwa ya bino lwa natikelaki lwa otikaka so akomi na age nini 43 ans 43 ans il faut afanda na se nde lwa otikaka sikoyo na minute ongo yango ekoki mpo afanda na se nde aparti ya mbaso oyo akokisa yango akokisa yango na mwa nini 43 ans na mwa oyo nde yango na otikaki lwaki so akomi na 43 ans il faut afanda bandeko nanga bozoyoka makambo papa sacrifie na 43 ans asigne loi ke il faut tambwa su te yango bozomona preuve etala preuve yango bozomona aye lokola mbaso mais nzoka papa tekaka ye ava kufa mais nzambe na biso azolongola lwa wana na kombo na Yesu Kristo sikoyo nazopesa yo mitindo yo moko banda kopasola lwa wana pasola yango nyonso to nalobi pasola blagi te pasola nyonso to oyebi ke soki totiki ye afandi libela mpe kotamba so te pasola balwa nyonso sikoyo yo moko longola eloko obetaki na lokolo eloko nini obetaki nini flèche ya moke nde obetaki na likolo longola yango yo moko longola flèche wana simba place obetaki likolo okosala effort ale longola flèche noki tokei na kombo Jésus Christ telema noki ozolongola flèche wana noki tokei longola flèche longola flèche atoke noki na kombo na Yesu Kristo pesa wa longola flèche na badouleur nyonso tu longola flèche wana longola yango alipesa yango awa au nom de Jésus Christ kere mosusu osala nini akufa na mwa nini mort subite otiaka mpe esprit de mort ezalaki prévu na mwa nini début janvier ya ane nini en 2018 bokundaki ye déjà wapi Kinkol bosi bokunde na Kinkol ale panza cercle wana
Panza cercueil bimisa no kitokei. Panza no kina comme plus panza. Allez, pesa nga yao. Pesa nga moto ngo bumaki, pesa nga yao. Pesa nga yao. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Oh. C'est comme Sosani. Osala igeti nini? Akubala te. Igeti osani nini? Akubala basi. Akubala te. Libano no chango wapi? Ekolo. Na ekolo. Ekolo ya nini? Kalibasi. Kalibasi. Eza na mboka nini? Na mushi. Panza libala no. Panza enoki tozwa libala na. Panza ekolo no. Nana batela ba kalibasi ngo pole mwa kuna na. Gilles. Gilles aza. Hein? Gilles aza. Azali. Ye moto batela ba biloko no to. Gilles azana ne pa na yo. Leki na yo. Ye pesa ndoki. Hein? Ye ne moto asimbi mabana na bango vina bango kuna. Allez, kende no ki récupérer. Zwa kalibasi na panza ngo no ki toki. Panza ngo no ki. Panza no ki. Allez. Pesa nga libala na yo. Pesa no ki. Blague ezate pesa libala. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. O bébé ça pas non nyoso tout. Ce qu'on ça la blesse nini. Bon blesse ça bon ngate po ani. Eza loi. Loi ngo sani po na blesse pe. Je ba bongi mama banga ko se. So ba bongi mama ngo sepela. Ce qu'on loi ngo bo signer ngo wapi. Na mai. Na mai. Ibo signer loi nini. Bana ba bonga te. Bana ba bonga te. Po mama banga sepela. Po mama banga sepela te. Ah. Aliyo moko résilier ba contrat wana. Longola loi wana yosiko. Longola yango. Longola yango. Longola. Longola loi. Longola. Allez pesa vina bango bosi na bango pesa toi wa. Kota so yango bela bien. Pesa yango wa. Sikona saloni. Eloko ni kosala. Eloko na nini kosala? Siko gilo sala nini? Nazokoka pe te. Ozokoka ye te? Mpona nini? Akomi moto. Akomi moto? Azwi moto yango wapi? Bisika azokende. Azokende wapi? Ba prière na bino. Na ba prière na biso. E musala ni ya bozonga. Ha? Na musala ya Nzambe? Bongo siko okoki oyo mpona. Oyo ye mpe asambelaka te. Okoki mpona nini? Ye nde azalaki tete. Azali teti. Mais asambelaka mpe te. Étoile ni eza makasi. Étoile eza makasi. Ya kobonga bien. Ya kobonga bien. Yango nde okomataki makasi. Soki omeki so na libala egeti komeka so te. Ale bango osala mama na bango nini? Mama bango. Ngai te. Nani? Basemeki na ye kaka. Bandeko na yo? Basala ye nini? Bapesa ye malade. Malade ya nini? Ya sucre. Malade ya sucre. Bandeko na yo ya basi to ya mibali? Ya mibali. Ya mibali? Kombo na bango banani? Gilles. Gilles mosusu nani? Adolphe. Adolphe mosusu nani? Emma. Emma mosusu nani? Esili? Nde bapesa mama malade ya sucre? Nazopesa ordre logo za likopo na bino longola malade ya sucre na minute. Longola malade ya sucre na nzoto mama na bango. Makona ye réparer ngo surtout akoma bien. Au nom de Jésus-Christ. Allez, pesa malade ya nzoto ya sucre awa. Au nom de Jésus-Christ. Pesa. Miso anan. Mama na bango bebise miso. Wana yo beto ba semeng. Ba bebise miso. Ay longola kasi malade ya miso. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Allez, pesa malade ya miso.
azwi yango nyonso na boke sikoyo bakisi nyonso tozwaka ezaka mpona nini mpo koma président biosani bakosaka yo bakosaki yo bozwi bakisi nakindoki na bino après osali nini eloko nini obénéficie na basacrifice osacrifie bana na yo moko okenda ntango bandaka kozwa mbongo banosala nango ambiance ya nini masanga obe basi masanga bongo osomba ata mapango te moko kaka osomba yango wapi emete salongo nde place osomba lopango na yo sikoyo lopango yango eza to bateka ezali sikoyo na lopango yango otiaka nini na kati eloko te sava sikoyo okotelaka mwana mwasi na nzela nini po akende eprie nzela nini okotelaka ye kanda mosusu nini kanda kaka na basusi nde place okotelaka ye sikoyo mino wana oyanga nde otiaki na sexe esali mbula boni 15 ans depo otia mino yanga ndo na sexe na ye objectif kaka mobala alinga ye te so mobala alingi ye bakangami akufi bongo yo sikoyo boma mibale nene soto boma be mibale mpo nani bona ye banda 15 alinga be mibale baprojet mba ezokufa mais oyo boma bakundamaka mibale bawana nde bayaka mpena kobala sikoyo ntango nazobengana okokotela so na nzela kandakanda oku balingi ete na kandakanda balingi ete mpo nani atiaka bango mal à l'aise na nini na bapriere na ye bongo atiaka bango mal à l'aise pourkoi okotelaka ye na nzoto mpo banaye balingaka ete na kandakanda bato nyonso balingi ete mpo nani aana étoile makasi makasi lokola naye na kandakanda ateyaka bato pambapamba nazokata o liboso litoi au nom de Jésus Christ tatio matus kumbale na kapio Jésus sikoyo na otobolo miso sikoyo ozokufa solo ciao comme okufa ko banda kobimoze azosala vi na ye azokoma libre nasukoli elongi na ye au nom de Jésus Christ nabimisi nyonso to ya mabe na sexe na déclaré libre à partir ya lelo oyo sort Arsène Kiere kanga bisaka na yo Kiere kanga bisaka no kenda noki kenda Kiere kenda ki na kombo na Jésus Christ à libérer au nom de Jésus Christ ki allez manifeste de par ciao kenda Sylvie commission libre na kombo na Jésus Sylvie tellement place ozali la muka tellement noki na ba pota no Sylvie tellement la moko awana se kotea kokaninga na anguya na kembo saba mfumatu sala tamulama makasi Merci bien aimé Bolandi, délivrance Nabiso, Eza Makambo ya vrai, wana eza résultat ya retraite, bien aimé Nzamba Mopondi, Azo Sala. Maman Nabiso, azaki na problème ya makolo, tango abandi koyoka pasi wana bi anarosala nini il faut na kokuta na mosena Nzambe évangéliste John Mopondi parce que maman avandi kana avene landi lokola manakanda kanda bien aimé ça passe tango maman ye akuta na mosena Nzambe évangéliste John Mopondi abondeli pona ye Nzambe ya Mopondi akangoli maman na biso ndebo yoki na délivrance wana papa na ye propre akufwa muto abakis
azwa kisi pona kokozana protection ya bambongo. Bien aimé eza passe okoza la victime na ba sacrifice ya parents ube papa mama botio yo ye bakate eloko nini papa sala. Papa kanga vi na bango nyonso abebisa vi na bango nyonso bana na ye nyonso ke bana na ye bakobonga te. Akomisa mama oyo bolandi délivrance na ye papa koma mari de nuit na ye. Papa tia ye minu ya ngando na sexe na ye. Bien aimé eza pasi minu ya ngando esalaka nini mobali nyonso oya kolinga mama wana ube babimi na ye mibali wana ifo bakufwa. Si mama akufisa mibali mibale eza eloko basala ngo spirituellement mais physiquement ekomi kosala. Bien aimé eza passe oye bakate vi na yo soko ovandi kana mobali awumela te akufi ovandi na mobali okomona mobali abelika muke akufi oye bakate ba misusu bakanga me muto bakisi yo oye bakate oza innocent ou bien innocent ya ba makambo ekomela vi na yo. Mais lelo na nzela ya délivrance nzamba mopondi abimisi nyonso tu wana na poisa nzamba mopondi azosala. Bien aimé oye bakate oke na musala moko bo oke place moko bo kaka l'air yo komi makambo ebandi makambo ebebi okoma net sujet ya malédiction moye bakate peut-être papa botio mama botio famille na yo eloba mabe po na yo mais yo lelo koma victime ya ba problème wana ke non yo simba bakisi okangaka via bato obebisaka misala bato présence na oka soko komi il faut makambo ebeba. Bien aimé ça passe peut-être comme la caillou. Tout découvrir d'abord confirmation ya maman nabiso na évangéliste John Mopondi après délivrance ya maman nabiso azo témoigner après délivrance de merci Tolanda. Yo, ça balingi yo trop. 43 sont comme ça na moi oyo. Les 7. Les 7. Des 43 ans. C'est comment la binde. Les 7 43 ans anniversaire na yo. Ozalaki pena mutuke ofanda otamba sute. Papa na bino sa signé un contrat. Na vie na yo que soko si 43 ans oko tambo ali susute. Papa en boti yo qui est en scène. Et puis papa na yo atiaka na section mino ya ngando. Okufa mibali mibale. Hein? Ezaka ka yemuta boma bango. À partir de mino ngando atiaka wana. Abib c'est que l'on moyo ba les athées. Aux années toile ya somme. Do yone aux a mutumo il faut bon sa famille na bino. Mais papa na bino misala mabe sacrifier bino. Na to récupérer bana na yo, bana to ba bomba bango, na mboka na bino, na mushi. Na récupérer bana na yo to za na bango wa. Bo mengo na bino. Na libara pe ya mono yo babomba na kati ya kalebas na mushi kaka papa na bino azaki moto misala mabe makasi et grâce na yo lelo kaka nde oye lelo tokuti so na kati ya retraite obiki nzamba biki so lelo bande ko papa na bino bapesa mama na bino malade ya sucre bapesa mama na bino malade ya miso tout ko réparer papa maman na bino soki taille ali boya ni non qui peut tout tiens le boko après zongi matadi. Donc famille moko ya kindoki makasi Jina Adolphe na eba do bangonde basimbaki oya bino stu bakangaka wana bande ko na ngai botala mama mosi kitoko boy otofai na bango na matongia mosi kitoko mais ceux qui mibali bazu de ceux qui a bali demi bali bakufi po ni mobali papa zaki na misala mabe ataki minu ya ngando na sexe oke kolinga mwasi oyebite
bazokata yo mino okoki okufa. Donc ndenge nous a sauvé na poko alelo nzambe mopondi Jésus-Christ de Nazareth abekisi yo. Siko koyebisa bato nini po bandeko na bino ya matonge mingi bazawa nzambe ayebi bino na matonge tala bato bauti musika bamama bauti bakomi musika bagombe baselemba bauti bakuku bauti babanda mais bino koza na matonge wa nzambe akiti soki po yaka te nga na koma siko koboya kobonda mpona bana matonge bakomaka so bazwi problème makasi bayawa soki moto alingi akufa ayawa mais priere balingi koya te yango moniki odépart na banotinoka oyeka poza na nini bo lokola eloko yango ezaka ya nzambe mawa moye na boye eza te lelo oyo oyaki mpona mbasu wana ekute oyo ekute eleki mbasu oyo eza contrat signaka ke soki omi kaka na 43 ans vi na yo esili babetaki yo mwa flèche ya moke papa na yo na selo contrat tobimisi flèche wana kaka ndenge okia eloko wana esili alibe ale koyebisa bandeko nono oyo bakolanda yo baya bandima nzambe nzambe azali nzambe so alingi asalelo asalaka nika na ngolu na ye meme ntina yaki aleki na ngai ayebi teke nabimaki nafani na ndako boye naoki kaka bien te nayaki deye na moi natunaki yo na moi babi boza te natuni bino nyonso to babi boza te mpo na pokwa esusu nakenda intercession me na ye naoka kaka kati na ngai nayaka awa osambelanga na ye mpe nafandi te ya moka nakoti na ndako natiki ye mpe afandi wana aopoka ye mpe kwa yawa nabimi natieka echarpe kaka boye nakei nakota nalala motema oyebi kende kaka basambela kuna nde kozwa solution ya lokolo oyo nde nalaki mpe motu te nabimi nanga kaka ntina nde na yawa lea mpe na ye natuni na frère Christian topesanga okei nga boka nyama za oyo bakei évangéliste mosusu wana ayebisi nga mpe kaka bakei nga bon ya tuninga sikoyo olingi ninga bina na posa basambela nga na kamo basambela nga kasi paster aza kuna ntina yaki na fandi wana siko ntango na ye bakeso otuna ye nga na ya ndeki na découragé na keme kati na ye lobi fanda kaka ezalika mopepe eza kolanda ngai ti ozotobela nga na bina ofanda kaka te azoba kosambela kaka mpona ngai donc nzambe aza neka mosala na nzambe azalaka motema monene na opela okoluka délivrance kozalaka na kondima ke nzambe osala ntina yaki nayebaki nzambe osala yango nayaki siko ofanda wapi nafoi na kandakanda na A34 A34 oza mwana matonge na minute naza mwana matonge mpo toza na kati ya matonge na mwana matonge me aza ne ya matonge te me naza mwana osali combien d'année na matonge tosala 10 ans 10 ans nga naza na esengo puisque souci na ndongi nde naza boye oyo aza mwana na ngai par la foi ayebisanga ke ya na ngai akomi kotambola te na ngai naza na susi nde heureusement alors nzambe comme azaka nzambe atouche motema na yo et pour reconnaître grâce eloko ya motu ezalaka nini koyeba grâce eza epa na mosali na nzambe mpe koreconnaître grâce wana du fait kaka onyati makono awa oye yo moko meme problème ezalaki ndenge nini okozwa solution yango moi lelo ozwi solution makambo na bino tu ebonge conseil nakopesa o plutôt kangama na nzambe epuis olongola kanda babi kanda eleki yo oza na kanda lokola ya nyoka nde voi oyo papa na bino akotelako demo wana molimo nde nde ya okotela a partir ya kanda mais abundi so par rapport na étoile na yo oza na étoile monene soki kaka okangami na nzambe ya mopondi lokola ozuka deso komi kosambela okangami na nzambe partout okokenda okosurprendre famille na bino basinyaka mpenza lwa mpo na yo 43 ans puf otema su te epuis ndenge oza okende soki opakota mafuta te eloko wana ekei naza na esengo mpo nzambe na biso abikisi yo sikoyo yo leki olobi nini pourtant mosuna bozala mpe na mosu moko badeba na ndako nakomisi kaka nzambe parce que ye moko eza na mokolo moko alotaka ndoto basali ye délivrance awa paster John amitunaka siko délivrance yango elekela ndenge nini ayebaka te lelo eza kaka opportunité nzambe asalaki ke eleka ndenge eleki antuka nzambe azwa lokumu oyo ye moko abande oyeba te nayebi se toza na retraite mais na ntongo boye paster asakei
tipo kwa pasteur akoya mais ntango ayaki anga nayeba ete nga nazali na ndako na obongisa mpona yana awa toya kolala na église na kamwe na koti na moni azali na se azosambela mpona ye bankiere nyonso soki boza na posa délivrance boya na lokola ma acte 4 epa pasteur John Mopondi moponami nzambe ne aza kosala aza koagir puissamment. Amen. nasepeli mpe mingi sikoyo toremettre bino babiloko na bino to bazwaka message nazoyebisa bandeko nyonso bakozwa libaku ya kolanda émission oyo to mpe délivrance oyo nzambe aza le même abongwani te nzambe basalaka calcul na ye te nzambe soki asisite mutu c'est-à-dire ke atie bacapacité kati na ye ezala aza mokuse munene mwana moke nzambe moya kodéfinir eza te naza na esengo mingi puisque nzambe atie capacité ne kati na ngai nalingi kosala publicité te yo mpe oza na problème songolo ezotungisa yo même oza na ka ya mbasu ube oza na ka moko maladie moko etungisaka yo me nalobi boye yaka na kondima soki oye ya so na kondima nzambe oyo achangeaka long en vrai nzambe oyo asekwisaka laza ilolo même akosala mpe na yo okozwa guérison lokola mama na biso auti kobika na flèche oyo basignaka contrat ke so akomisi 43 ans atambola lisusu te me biso toyebisi nzambe na biso mpe bandoki bakolanda na contrat wana akotambola et puis azokoma na 2018 au nom de Jésus-Christ ata basignaka contrat na libota na mino okokisa 50 ans te mais nzambe na biso aza na capacité ya korésile contrat wana balinga te po biso tokotaka na kopo nzambe na biso aza na makasi yo kolanda ngai soki basignaka contrat ke na famille okozwa te me ngai nazoyebi soki nzambe na biso andimaka bobola ya bato andimaka malédiction ekulusu apesa biso bomoi soki ondimi Yesu Kristo malédiction na yo échec na ezokoma victoire na bénédiction au nom de Jésus-Christ. Adresse na biso toza na venir lokolama a 30 na matonge na kalamu soki oye tokoyamba yo tozala na biso ouvert tozalaka exigeante bomoni mama ye tosenge eloko te mpo tozwi yango gratuit tokopesa yango gratuitement yaka okutana na biso nayambaka bato chaque mercredi yaka na koyamba yo yo mpe moto kolanda biso soki oza na poto tinda bandeko na yo baya ato baza na problème baya tokobondela mpo na bango nzambe na lola kobikisa bango église sur la merge mission évangélique les rassurés de Jésus-Christ la merge ezwami na lokolama a 30 na matonge na kalamu tika ke nzambe na lola apambola bino pese ngo libala na kene na tozwa libala na yo tozongisi libala na yo oyo utaki na mushi batiaka na kalebasi ozozwa libala na yo na kombo Yesu Kristo amen. Merci. Sikoyo ezalaki nini bozwi zwa bozwi na yo na bana ozozwa bozwi na yo na bana na yo nyonso tu oyo ebebaki na vino to réparer yango na kombo na Yesu Kristo amen. Nzambe apambola yo. Bolandi confirmation ya mama na musena nzambe évangéliste John Mopondi eza solo mama andimi nzambe ya évangéliste John Mopondi pe mama na sambe kana biso te nde bolandi wana ya sambe la quelque part na église moko yebani bien aimé eza passe nzambe Mopondi abiksi mama na biso aza mama musika ata avani kana kanda leki na ye pe aza wana leki nenda asambela kana biso me na nzela leki na ye ndeko mwasi abiki nalobi teke kuna nzambe aza te nzambe azali me nzambe adote mutu na kapasité na ye na grâce na ye nde bomoni délivrance ya mama wana papa na tia mama na biso masque de VS ke a mibali balingaka ye te tala mama mobimba wana libala za nango te pona ni parce que papa na ye esi asala ben part papa na ye esi atia ba loi na vie ya mama loi ezalaki nini ke mama na so kokisi na 43 ans mama na vanda akobando tambula sute menza Mopondi abikisi ye yango na so biso ndeko peut-être komelaka yo oyebaka te soko ozwika fiancé fa kufa osimi mbongo ifo ebunga ou bien bayiba bien aimé et ça passe
nzamba mopondi azosala soki ekomelaka yo benga mosala nzambe évangéliste John Mopondi abondela pona yo lokola nzamba abikisaki mamo c'est encore possible pe abikisa yo parce qu'il est le même hier aujourd'hui éternellement nzamba na kosaka te tozola bino ba délivrance po bondima ki ya solo nzambe azosala peut-être bako yebisobi te ngai problème na ngai na luka babondela nazwa solution te mais comment et pas évangéliste John Mopondi nazwa solution oui nzamba azosalela ye bien aimé nzamba azosalela évangéliste John Mopondi yo mutozola nanga na télévision internet partout aux en école aux en wenzi partout aux ali bien aimé soki o découvrir manjo zwa numéro mosala nzambe za affiché wana bengaye akobondela pona yo même na mosika ba délivrance ezosalema nazo benga onde koyaka site na biso ezana cliquer ba kosengo remplir ba formalité tango remplir ba nozo ba délivrance na biso en direct ba prière na biso pe en direct ba prédication en direct nazo senga na yo o s'abonner o kozala connecter ndeko po kozala déciter miracle authentique bolandi wana ezaki na retraite ba fouya retraite ezo salema yango soki mosala nzamba yebisi ou bien olandi biso na télévision internet qui toza na retraite saisi opportunité ya koya même yo mtoza na poto tia bande kona contact na mosala nzambe abonde pona bango ou bien ba na retraite na biso problème etunisera libota na bino famille na bino nzambe na ko kangola bango yango nazo senga na onde koya nazo pesa bino programme na biso ya lundi miracle chaque lundi de 9h à 12h to kuta na to bondelaka nzamba mopondi abikisaka batu nzamba mopondi akangolaka ba vie ya batu jeudi to na kit na biso ya enseignement banara 17h jusqu'à 19h30 to kuta na katu nesika to bondelaka ba miracle pe esalemaka vendredi nuit de prière à partir de 22h to kuta na kawa to bondelaka nzambe mopondi asalaka ebele na vie na biso et bongo dimanche to na kit ya bonne nouvelle de 9h jusqu'à 12h to kuta na ka to bondelaka abikisaka ba mabota pe ba vie bato ebele no merci ciao.